Tongo Liziba TV, Tongo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Et voilà, il y a une partie de la comédie qui est la pierre tombale. Il y a des gens qui sont formés. Nazala qui est formé depuis na surtout quand on a les réseaux sociaux. Tout ça rabat de théâtre tout ça la pina théâtre. Tout ça rabat de théâtre tout ça la pina théâtre. Moutozo de la passe, il me reste la pierre tombale. Moutozo de la passe, il me reste la pierre tombale. Pierre tombale on a bobi si bon on te ba que non va passer dans compte gouvernement. Sont sérieux? Mais somme toi c'est bagarre ali mbongo. Est-ce que manqué? Oh ngaso mdali abinga na liembongo. Oh même bon bali baba likelemba kuto mutu kuto azuli ba sa likelemba. Oh mon aliembongo likelemba ebike azong sango. Bon maman top so ala ta sur maman top ali ki ngata ki nzamba ba ke tshoko kufa. Et puis combien la groupe voilà? Tout ça qui est belé. Ah bon? Et belé en plus il y avait beaucoup de gens qui ont quitté. Il y avait beaucoup de gens qui ont quitté. Oh. Oui, je te dis vrai. Ma comédien. Ma comédien. Au bon temps, on va tuer comédien. Est-ce que tu vas commerce? Et là, on a moni ma belle mouké zara rapa maman top. Tant on va payer sangorana que ndekonanga Marie-Jeanne Bololé. À l'objet qu'il y a Kimbongo. Il fallait qu'il parle à la télévision. Il fallait qu'il benga Marie-Jeanne parce que tous en a un numéro de téléphone. Même à ta sauce, tu seras bien dans les réseaux sociaux. Non, un numéro n'a été. Tous en a un numéro. Aux hommes parce que on a besoin de ma belle. Mbongo wana baké osala Diana Tombo soli tombe babenga ngoni Pierre Tombal. Tu sais comment il a $700. $700. Bon ça examen makila. Au moins parce que c'est bon toujours bimisa mabe. Place façon baké non toujours pour nana on doit bima ba groupe A, ba groupe B, ba groupe C, ba groupe D. Pour na boyer. Na zongi lisusu ba kutani ba to bunda. Pour ça ni ba bunda. Ba bunda te parce que bango mo na osala bango soni. Na yemo ko top ko yoka soni pa bundisa Marie-Jeanne. Bon Marie-Jeanne on linga pas basima na top te parce que c'est sa sœur. Et aussi battre pour permettre en azate. Surtout ceux qui ngana za on na permettre en côté. Ba tunde ba créer Marie-Jeanne problème pas top. Yana loba ki faut de ça la sagesse qu'intelligence. Que oyoki bongo ba lobby tindelanga voice tindelanga makomi ote alobaki OK na benga inano obengi ndeko na yo omoni côté na moni mabe o maman to pasali voilà yango na condamné été to telenga na $150 pour bakisaka $550 pour Pierre Tombal les ba ya ba 700 ya ba $500 te ya ba $300 te o ba sala kwa ba 1000 et quelques to kwa ripe ko sala ngo pe no to sungi. Moi ça m'énerve quelque part. Bon ils allaient qui moukié ils allaient qui kaka $150 donc bel artiste sont na Katia Congo mais ils allaient qu'à $150 au moni on a ba que non qui tola tarami qui hypocrisie moninga leki na télévision maman to pa belela ki mais bato balobi ke bazo pesa mais $150 y a pas biso bato auto zo longa météo to zo tcha mona mobile ya bato to sala mabe. Pour ceux qui sont là, il y a qui voice. Pourquoi on a une prison? Tout ça, la ma belle, les Nzanza, donc tu sais, moi, belle, tu es au groupe B. Ma belle, au groupe B. Tout le monde a un moutonangai. Et puis, il y a des marins qui disent hé, Tika, Chanase. Tu es matin, hein? Tu as une caméra de Vandi. Tu as commencé à se faire. Très bien. Chanase. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kialamou, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de
Bonjour, bonsoir, bande retour, bolingaka chaîne Nabiso, Congo Lisiba TV, surtout na émission Nabiso Mozindo, émission où tout le baratou, c'est que les gens disent tout bas, tout le baratou, quand on a vraiment la profondeur, il y a actualité, tout on a profondeur, il y a invité. Merci parce que vous savez la émission, on a ça la bien à travers les commentaires et puis appel Nabino. Merci na tout bas soutenir Nabiso, bolingaka Congo Lisiba parce que vous avez plus de 100 000 abonnés grâce à Nabino, bolingaka Nabiso, bozana Nabiso depuis. Merci na les pas la peine, pourquoi pas, on a un grand merci na ma caméra, Jonathan Dario, caméraman star, pourquoi pas on a un grand merci. Maman Nathalie Fiki pour l'ingara toujours émission au Mozino moté ma papa Paul Fiki pour FPT Misalande merci Nagilis le maire nakata Irlande on l'ingara émission pourquoi pas Nazareth Lyon nakata États-Unis on a vraiment émission au Kebibélé merci na merveille Capilo la femme de l'homme pourquoi pas un grand merci na Deborah Lusamba nakata France wana merci na Yemoko Guilain Landa nakata États-Unis ne bolingara émission on appelle l'ingara mingi yango le na pone bino bolingi pe makasi parce que bozo landa être na ba travers commentaire na bino 7e bagarre et bien toujours Kouloutou. Bonjour et bienvenue. Oui, bonjour Diego. Boni. Oui, Nangola Nzambe ça va? Nzamba Sungara na ba souffrance car Nzamba Sungara. Oui, Nzamba Zobatela Nzamba Sala vraiment ngolu. Ouais. Voilà, on va parler vraiment de sujet parce que balobara soki artiste a koufi ba kambo bimakaka mais il y a artiste na Tcheko makambo zo bima depuis un pays to ba conflit comme entre bino pe ba comédien mais d'abord comment oser analyser artiste ra so koufi makambo bimakaka okoko lobani. Kasi presque zo la saketo rabasongi songiti. Et le ko izo funda keto rabasongi songi à partir ba voice à partir ba makamuna biso. Pour tangu tozaro solo en secret donc bino boyeba kité mais tangu moninga kufi ba secret bandiko bima. Et le ko izo lo bana biso ke la saketo tozara mitema moto toza bato to ko bombalika moteke mutoko biso likamo bombongo na secret po chango ta na tombe na yo non. Donc souci na yo ozanga kimia karapo na bimisa loko po ngana za la libre. Mais faut que les logos nini oyo ko bimisa pose à la libre so bi ke logo oyo e ko panza e logo o sala trouble alors yeba ko gérant on a quoi na yo donc voilà yeba ko gérant ngo na sala ki na émission olbaki ki avant chiko ko fa bo sala ki SOS mutando dirigeant ngo mama top mais to connais le robot pesa ki déjà mbongo mais pourquoi bo pesa ki mbongo te. Oui, merci pour notre tour. Oyo, on a pas qui surprise dans la on a émission. Et d'ailleurs émission na bino si je me trompe pas. Émission na bino hein? Non, il y a chaîne Mususu oui. Ah. Na landi voice na landi mutu matema na landi voice ndeba ndenga zoko tomboka nga na yebeka ke non na ndenge ba senga ki SOS Tcheko na yebike ndeko ngai mama to pasa remetaki déjà mbongo pas ya mon way avant kufa na beki basi pesa ki mediku boye brusquement na ko na télévision ki na ba pesa ki mbongo te mais na landi pe ndeko nga ndenga alobi clair alobi pe bien alobi ke mbongo ezala ki mukie ezala ki kaka $150 donc bela artiste sont na kati ya Congo mais ezala ka $150 omoni yango ba ke non ki tola tarami ki hypocrisie moninga leki na télévision mama to pa belelaki mais bato balobi ke bazo pesa mais $150 ya pamba ozomona $150 mona ki Sony pour akamata $150 wana ageno pesa ndeko na biso mais azana $150 ngona maboko nde alingaki ke akibage no tika ngolo kola kufi bageno akokene ndengo ngulungulu te faut azala na bakonzi pour akende ko tika yango na famille ya Tcheko donc yango moni ezo créer ba trouble oyo moni tant que les canaux télévision koloba yango na lingaka muta sala mingi sagesse que intelligence au moni so muta sala mingi intelligence ba ngana mayele e go memona réussite mais so ça la sagesse au comprendre yo mon que non et loko na zolo et loko so na lobi yango e ko créer nini ozomona tango biso tozolo ba na télévision et loko ngana moni mabe mukeza kaka pa mama top tango ba pesi sango wana ke ndeko nanga Marie Jeanne Bololé alobi ke yali kimbongo il fallait qu'il parle na télévision nan il fallait que benga Marie Jeanne parce que tous en ba numéro de téléphone même ata so sera bien ba réseaux sociaux non na numéro na été tozala na ba numéro to komana même ne fils que salut boni ozabie to komana yango ozomona na banolo banini oyepo bengi moninga osolo na moninga obisi moninga yete tala boye na yo ki eloko moko salembo ki bongo le kamamo na télévision oleki na télévision oleki sango na l'état omoni ke bongo ezo sala malamu te ezo si sa personnalité na biso na valeur na biso nyonso bo comprendre que non toza penza na balabala na nzela ekufi
Et c'était vraiment Nicolo qui comment on a gagné va traiter maman top qui a moyibi azumbongo bombi parce que bino yo le bika vous avez au courant que mbongo ezaki na remité. Est-ce que peut-être ezaki pe manière mususu pe royeb sabino que mbongo ezame na zongi songo na te mais regarder silence d'autres personnes qui classé le roi qui a utilisé les jambongo. Non. Bato ne bakanisi la ki bongo na yebite point d'interrogation. Ozomona. Mais yé moi na moi c'est Batou. A mona ke mbongo wana pas que nous remettre en go. Atel nan ki top na ye. Atel nan ki top ne pas sur atel la cotation. Na mona ka top a chaki $30, sa fille nani dada international a chaki $20 na la nagi on billet de 50. Sur tel combien des artistes comédiens tous na kata Congo. Oh mbongo ezala 450. Combien la groupe wana? Tout ça qui est belé. Ah bon? Et belé en plus il y avait beaucoup de gens qui ont quitté. Oh. Oui, je te dis vrai. Un comédien. Ma comédien, au bon temps, on bâtit comédien. Est-ce que tu es commerçant ou non? Et peut-être la diaspora. Non, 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 bâtir qui venait ma comédien, parce que nous avons un côté à Natala. Nous avons le bâti na côté na contrôler. Parce que nous avons presque un numéro battu sur théâtre. Très bien. Nous avons presque. Ceux qui ont si gana habité, wanande. Mais ceux qui n'ont pas surtout artistes n'y sont au yebana ou yebana. Nous avons un numéro na ba, on a ba oba yebani sika. Nous avons un numéro na ba. Aux hommes. Pour nous avons numéro na créé ba femme ba artiste comédien donc nous avons obligé aux ana ba numéro ba pour na kota ba on a ba nini donc voilà. Mais tout le monde on se ba ke bazwa ba mbongo ba mbongo ba pesa quitter ba mso ndo quitter ba. Voilà ba pesa quitter to pesa quitter disons. Donc nanga pe na kati. Parce que ba pesa quitter on dirait kaka bande ko na ba pesa quitter ngai na pesa qui non. Ozomona ngape na pesa quitter mais ngai na kendaki déjà kota la ye. Ozomona. Est-ce que Alexa on a réseaux sociaux? Na Alexa on a réseaux sociaux té. Parce que c'est mon ami, c'est mon vieux. To betaka na 4 na Alexa na tikata ko zwa ta vidéo té. Ba mona ke non. Na yako tikele quelque chose que non, na yako ta la ye non. Ni vidéo ni photo. Na sali yango té parce que na tala ki passe oyo kolela onde ko nga bande kolela. En plus na zaki na idée té ke akokufa. Très bien. Nebeka que nous ba ordonnance on nga tandaki on a mbé donc pe sous comédien zalaki donc attendre ba ordonnance a c'est que ça na bi c'était bien motana o ya nini o a c'est que na o zambe eh surtout yeba vraiment to kufa ah mais non vraiment attendre ba ordonnance na ye wana bi ah c'est ne ya boye ko katenga bi nga mbongote so na ina mbongo tanga na sunga na mbongote mais oh quelque chose na tigolo peut sungo kaka o tia ba méga o tia ba crédit pour benga bato yo lobi ke non ba soutenir yo mais c'est clair aux hommes c'est clair abia ki to mutu na ngato vanditi na mo wela PR talaka côté kuna pona ko longa pona ko zonga na ngambo boy ba mouteage yo ebikaka na habité le ko beti 17h donc na longwa déjà et si na ndenge na zonga ki alors biso batu oyo tozela kaka mutu akufita mutu oleka na télévision azo belela cheko abane ko belela azali na moyen te azo bimana ça que abane ko bimana hôpital azo ki ne ko luka mbongo azo ki na hôpital tala niveau Moudabi man hôpital. Ake asengi azuba mbongo azongi na hôpital. Ba mona ke no place oyo nga nazo belela bat ba osungate. Place oyo nga na osala boyo ata biso kutu bata théâtre te na batu na yemo kuta libanda ba osungate. En plus là on a sala ki analyse na vanda ki na mituna ki na ebité kiloni ne kota ki kati na biso. Pourquoi et salama ki bongo pour lourdeur et kota ki makasi. Négligence ba bien. Non, pas négligence. Biloko musumo biloko musu forme marango na ndenga spiritualité. Biloko musu tokolo ba par sentiment forme biloko musu ndenga molimo. Soko yena ndenga molimo o comprendre makambo ebele. O comprendre makambo ebele soko na ndenga molimo. Mais surtout makambo to mwana musuni boy. To lo ba artiste baza mabe. Donc voilà. Et là on a le bara yango. C'est to lo ba ke ndé ba musu bazolo ba ke liwa ya Tcheko poison Tcheko ezaki pe spirituel. Tcheko poison Tcheko pardon ezaki spiritualité. Poison Tcheko ba tchela ki kochela soki pe kolata ndenga ba ndenge ye moka lobaki nano na ebandeli ozomona ba voice wana moyo ko chango ezate po yebikaka ya sa kufi yanga na zana bomoyi na boyi bana na nga bazala no mike donc yo yebikaka par rapport faut se protéger zambe moka biso yebimba telite mutako batelo azate donc voilà afin de vraiment continuer non ça va afin de bien pour approfondir ma voice parce que là on peut na bengelu on a attaqué kulutu d'abord tolandi ba internet c'est belé na yambaki yo awa olobaki ke Tcheko bisako secret que comédien tabomi était acheter poison té plutôt mais toujours ba analyse belé lo bikia comédien mutache les poisons pour na moi sa poto c'est faux archi faux omoni Tcheko yé moko nana bomoyi na ye
abandai ko tâtonner yé moko na bomoi na ye abandai ko tâtonner au moins na cause na problème na maman pela na tu comprendre ngai na pela to ça bien na pela to chaîne moko to l'exemple so ska moko bo sikoyo moi ba guerre d'esprit ezalaki vous comprendre tant alors boy comme le mbala mo ba ochanani na ocha maman pela na nga et puis la ngane simba raté na ba chaîne bona bo seke yé kaka muta betinga bo au moins muto comme déjà ko tâtonner mais eza mutu wana photo ya météo na ba miniature tozo sala mabe nde tozo sala eloko bongo balobi balobo na mabe bakutona yango te tozo sala mabe biso batu o tozo elongi ya météo tozo tia mona mobali ya batu tozo sala mabe po so tala na yoka ki voice pour na olinga prison te tozo sala mabe eza malamu te botika météo asala makambo na ye botika météo akeno kolela ndeko na ye muta bandundu botika météo alela ndeko na ye na kimia nyonso totika ko créer ba problème oyo ko sengela ko créer te totika ko créer ba problème parce que soki muta kufi asi akufi soki muta kufi bana kala wana ta boyeba ke kingani muta tseleke poison poni bolandela ki ngote poni boporter ba plainte te poni bolobela ki ngote au moins quelque part tozaka mabe ba journaliste muso ba sanga 7e baga yo ozoleka na émission zo condamner biso ba journaliste poto ba benginga balobi to landi émission moko boy o condamner biso ba journaliste poto mais yemaka ngo biso ba kamna bino to yeba ngo pa na bino moko ah bon oui alors quelque part nous on peut ça bango raison quelque part nous on peut ça ba journaliste ba chroniqueuse raison o ko la biso o peut ça biso non nous on peut ça bango raison ozomona pona nini biso moko to bomana makambo te eza ovana mutu boye kingani net par exemple journaliste moko yamba kingai abi oyebite nani kuta loba ke ya kofanda ka jamais na bata théâtre pour ba ko chele poa mais yo muta théâtre oyebisa ngo journaliste parce que journaliste na yamba kingai na kotanga kombo na ite parce que ayebana tanga yambinga émission esili abi par exemple ndeko na bino abi ya kofanda na artiste comédien te pour ba ko chela mais azalaka na artiste comédien mais ko banga pe comme yo lo bateke yo ko mo ko banga ko fana ba comédien na lobby papa tant que mbosé c'est misala ngoto sala susute c'est théâtre ngoto sala susute soki yo comme ko banga muto ko chela nga poison zo ne bilialia éviter ne bilialia la biloba loba OK Singapore ozala kimia ba chelo yango te tika bilinga linga tika bilialia tika biloba loba oyebiki oyo mosa moninga ko linga te oyebiki oyo mobala moninga ko linga te babo mayote elo quelque plus au monde ba blum sto bossa na pe yango wana o bossa de lo mo bo sali mutu mo mabe à l'état ba ko do du so yango comme que ba tomota bo ba ti balinga na kate mais ozo bossa da ke pozo ça posa ozo ça mitema ya bat to lo biteke no o chela moninga poison moninga lingi mwasi na yo yaka solo na ye sola na ye ke non mama tala boy ça elo mo ezala raté boy na bona c'est tout tika ngai balinga ka mobile na ngai série tangona na otatone na zonga mo mwasi na zonga mobile wana otatone na zonga mo mutu nga mo boy kaka mutu nga na tagi na bon skolo kwa makambo pe wana abeta boy net natika te ba série wana na ba 2015 wana mo sa net natika otonatika te na zo mutu mo boy azoki en charge na nzamba pa mbole bisinga zali mais ba beta mutu wana bo c'est un bagage ndenga za boye grand lele moi son nazarana nda oleki na été moi sina ye na l'examen na réseaux sociaux voilà ba comédien ba biloko mususu to ba ndenga ko bomba yango na mitema na biso ezaka to leki na TV tank komba mutu ngane na za boye le andaya ma masala ngai na ko bossa nango jamais mais il peut bosser au salaire le andaya na tu so comprendre na ebité so comprendre toto au moins problème ngindaka awa bona bo au moins le andaya garda silence o le kaka yena nani na ngande collègue na ko tanga ko moté pour éviter un problème tant que au moins garda silence mususu tangi te van faut pour regarder na garder des bandes OK na garder kabana bi pour na garder bande ozo monde ole ayebi que c'était bagage atangi ngai autanga na ndenga mabeti mais mutu mususu atangi na ndenga bien a omona ngo mabe alors faut maintenant garder kabana il est autour des réponses voilà ole ya koleka na TV to finga ngai te mais ngaso ba fingi le ande na koleka na TV pour na talisa mutu na ke no sali mabe parce que ce n'est pas bien o remarque te so ba fingi baleki na ba réseaux sociaux lo baraté très bien avant na kimia voilà to ko yiba ka taka ezaki hypocrisie to yiba ka mayele wana caractère wana
Et lui, quand on a non, le rôle a répondre à finir na coulisses, oh bah tu vas y qui te font aller dans les réseaux sociaux. Ils ont quitté sa mission ma valeur. Tout ça basi. Tout ça basi à respect à le kumu. Bayi baka ba moi bayi baka bilokoaleya. Ngash na bayi baka biloko aleya. Ba silence na yi. Ba charisme na yi. Amono ndira monota yoko ndira yoki yoti. Voilà. Yo monte en coup d'année bozo bateke non parce que mode a resoli 50 ans sur 50. Vraiment, on a pas voilà. Donc on a pas doute. Pour yo mo le bayi ma belle sérieux. Très bien. Voilà mon ta vivre ndenge wana. Yo mutu ozana ka pona ko créer ka ba ranking. En plus peut-on créer ranking on peut l'équipe na télévision, on y a personne na tournage au coup tu ba ninga pe boye. Bonjour chérie. Au coup de baninga pe boye, au bani pe kosala. Non. Bande konanga théâtre to lingana, to tikana biloko. Oya kufi azande kona biso Cheko Matondo, oya kufi aza moninga na biso. Na ebike na ba milliers batu mususu banzonzi azala kiti. Pana ebike batu mususu bazolo ba ngaza clair, nazala ka clair. Très bien. Ba mususu abage non. Ngeli opé ngwana za clair na batu. Pana biso abazala ka tete ko to makamune ndenge nini. Mais avant ça, le groupe n'a eu aucun son. À Zara, le groupe monsieur théâtre. Oh, place Abimela. Vous comprenez? On dirait que Cheko a aussi valé tant le Koufi qui est vivant. C'est ça le problème. Tu raisonnes à Kaba, tu sais où tu as Koufi. Et le président n'a pas mettre quasi son éminence à l'Obaki. Abi, vous les artistes, vous organisez. Pourquoi? Et ça, les gars, Sony. Bon séjour na poto bisika président Ngazali son éminence maître Kazi ouais azana susciter raison en rapide pour le Cheko. Ah bon? Oui, azo ngabi non fona le petit wana parce que azala ki na biso ko ko ba image na Congo ini. Mais tant que président Zuli Kanisabi 7e nazo ya to no kotala collègue no wana ngabi merci président et ko sala malam mitu to ketala e azo souffrir président. Oh, et les patron 4 jours boye Cheko Koufi. Président a regretté, on dirait, Moutouan a fait à la Moussarabatou, dans l'esprit, on dirait, à Kotarabatou. Mais bien, les comédiens, vous avez une lourdeur de Ocholoba. Lourdeur pour nous Kaba. Tala, au moins, là, monsieur Royal, on a un problème au boye. Vous comprenez? Bablo, monsieur Benzamba Lingarate, Moutou, monsieur Ranga Kabela, Moutou Ranga Papambolo. Mais t'as besoin de pas mon engalicho. Aba monika mdapesa ki mutu wana so nzamba linga bongo te so nzamba sala ba bon pour mona bloquer yo vous comprenez mutu mususu pe azana ba problème na ye mais nzamba freno pa opesa ye te eloko te pona nini ekoma ke non kasi ye te kaka ye mutu eko pesa ngai nde makambo ekomelinga na tu comprends bongo ba touche babla voilà alors c'est vrai parce que moi monsieur somba moto yo quand tu vas au sungo ba ko somba yo na bi fablo musu fo memba ona ndenga molimo so même la blog be na ndenga spiritualité et blanga prophète nanga prophète kon de Paulo Dominique ba bon séjour pe na poto bisika zali o comprendre makambo belé donc voilà c'est ça na lingara mingi komema makambo na memba ona molimo na kele ona musuna talanga pe na ona molimo so la kele ona molimo na comprendre sili et sili mais quand on expliquer biso bo ça les groupes ba comédiens bino ba comédiens vous avez ba groupe ba message et malibanda tolo baké bino ne bozala kana pe ba songi so bazala na kati wana neti makam toujours yo ko ba force ba ma top awa na Marie-Jeanne to moni ma top asiliki yo condamné siko yo penga na mitune lisko yo awa bigé na condamné mama top te lobi po il faut pas y aller na TV bon ça condamné na lobi na inde na condamné été ko condamné c'est deux choses différentes ko condamner muzo ko bibike non sali mabe fallait pas wana condamner ye wana na zolo bakaka na ye mais na lobi ke no babiloko mususu foto zala kana ngo en coulisses en plus na mutu oyo abimisa ki voice wana mama top nenga silekelaki Marie-Jeanne il fallait pas bimisa na réseaux sociaux ozomona sali mabe so batindela ki voice wana pas zala ki na confiance à mutu wana yangonga yo mona ata otindenga voice na ça OK c'est bon pour normalement banga ko bata voice au moins ça sera bien ça la nga likambo ça mère na ça ngabi OK surtout kuta ninga no kana na lobi nyonso ba bité oyo a oteka nga voice na ba la bilone ba bité kana biso ba journaliste to ba raté à mère c'est le contexte c'est Marie-Jeanne na ndeko na biso Nene Botai parce que bon on est basé cité pas Maman Top alobi ki Maman Top parce que on est à ici bon OK azam ninga na bon même na carrière bango ba ke tonga ba c'est libre émission qui aller bon à Cheko Maman Top ça yaya alobi on bien na carrière elle a déjà fait 30 ans de carrière. Moi j'ai 22 ans de carrière
Il y a Marie-Jeanne a habité combien d'années? Il y a Néné a habité combien d'années? Aux hommes, Ngana Aboye, Zena ban théâtre liboso na ngai. Tu peux discuter mais on manquer respect. Tu comprendre? Et puis là, Amma ça na ma grande sœur na ngai. A bandit ta carrière liboso na ngai. Tu peux discuter mais on manquer respect. Tu peux comprendre. Côté wana, il faut respect et zalaka. Na rôle la télévision te pour manquer ta mususu e bakata Vimbo non. Mais tu peux discuter attends que bandeko. Mais na ko manquer respect. Mais tu peux comprendre ngai. Baleki belé hein. Tout ça tellement belé. Mais somme to bi c'est bagara liembongo. Est-ce que manqué? Oh, nga somme dali abinga na liembongo. Oh, même bon bali baba likele makuto mutu kutso azuli ba sa likele ma. Oh mon liembongo likele ibike azong sayango. Bon maman top so ala tasu maman top ali akiango ataki nzamba ba getiro kufa. Ah bon? Est-ce que maman top akoza nga $150? Vraiment. Sont sérieux. Babilo ko musuto lingaraté ko commémorer ngo comme soki ndengeni ebotsa ba guerre non. En plus, biso pe bata théâtre to tika pe ko tia guerre entre maman top na Marie-Jeanne. Parce que c'est sa sœur. Te bo maman to bino pe ka ba journaliste bo pe sera moto. Na zongi biso ba kutani ba to ba bunda. Poso ni ba bunda ba. Ba bunda te parce que bango mo na osala bango soni. Na yemo ko top ko yoka soni pa bundisa Marie-Jeanne. Bo Marie-Jeanne olinga pe basima na top te parce que c'est sa sœur. Ego simba te, pour permettre en azate. Surtout ceux qui ont azana na permettre en côté. Et simba te. Voice c'est le contraire. Ego simba te. Wana lo baga ceux qui voice ne yo ga baga on kanda. Ayo alba on kanda est-ce que yo qui voice à Marie-Jeanne? Oyo ki en côté. De réponse. Te pour na ko lo ba non top mutu ale. Batu mutu balobi biso. Batu mutu balobi yango. Pour mon ke batu ne ba créer Marie-Jeanne problème pas top. Yana lo ba ki faut ça la sagesse qu'intelligence. Que oyoki bongo ba lobby tindelanga voice tindelanga makomi ote alobaki OK na benga inano obengi ndeko na yo omoni côté na moni mabe o maman to pasali voilà yango na condamné été très bien na retiré na condamné été aye a solo na ndeko na ye Jeanne wa leki na ngai na yebi aja nante na yebi aja nante wa ndeko na ngoza collègue na ngai. Pourquoi olobi ndeko na ngaka expliquer ye te ngana lobaki bongo te benga na lobaki ona ndenga boy bato mengo de suko omoni teke suko awa na studio awa na JP Masamba na solo na yagola oso na solo na yagola ko omoni nga ya ngabi na lobi na ye ngabi aleki na ngana linga ko mais pourquoi olobi boy bon moi ça m'a ba on tel linga ité mais na pese conseil ngana pese tant que ya attends que ndeko na ye mais Marie-Jeanne na ki na matanga il m'a créé pe trouble na landa ke on a YouTube na landa ke on bien biso total yango kasi c'est on a iPhone na biso te biso total yango to yebi ndenge bandaki te avant micro et comme attendre fanine mais na ki la fille a expliqué nga bien yago a expliqué nga bien le biké il y a 7 ngai na sake loka mabete to tuni papa Masasi mituna bango bazala ki wana tant to tuni papa Masasi mituna papa Masasi va répondre à lobi mutu oya bomi cheko kasi aya awa yenda ko tikala boye na boye émission ele ki déjà na ba YouTube abi ya 7 tant to sisi ko tuna nani papa Masasi il fait baba nani kutu ko le papa Masasi na lobaki mabe mais nga na kama bana moko ba yeko koela ngai ba comme ko finga ngai ba bundisa ngai ozomona quelque part ya na lobelo ko ke faut ko tuna ke ko ya ko menacer ko bunda ça bien te tuna moninga pourquoi lobi ndenge wana moninga ko expliquer yo abi pourtant ba sala émission na papa Masasi bazala ki wana mais ba lobaki eloko te omoni kotango donc ça reste à vérifier donc voilà c'est ya golo baki makambo bango bana kala ya omoni ta moni wana mamoko wana siko ngana ebité ya ebisinga te bana kala donc wana ngana ebité ya expliquer tant que sa grande sœur a expliqué nga o sengala ga expliquer nga donc voilà avant de rentrer dans le deuxième sujet c'est un moment de bon studio déjà pour préparer une chanson pour na toujours préparer ou bien pour dire musicien ne va préparer oh la préparation mais ta préparation ba combien l'autre c'est botangi te nga ba komela nga nga na boyemba bon na sana fois na beti deuxième fois on dit maté nga na ba deuxième fois yo loba na okaka nga na loba kaka na yemba ngongo yemba nga na loba kaka
Voilà. Maloba malamu kapo na chiko na biso, molimo ne pe mana kimia. Nzamba batela za ne bisika zali. Donc kimia nzamba renega kati na biso nyos. To zo kama ele biso to tikali. Tout ça na mabete. Ça ne sert à rien. Tant yo le gobo moningo sa moningo mabe ozo bossa na kenan yo otikala libanga te. Vraiment. Libanga ko so mdazu libanga zui marto. Abani ko papula ngo ti epandinyo. Soki paso libanga yo kaka soki biso bato yo kaka ngo meseke. Nde tout ça na mabete po babeta nga marto te. Po tali boyo bike marto. Na nga babeta nga te. Mais ce que yo yeba ce que libanga ce que passe ni oyo kaka chaque jour. Moto yo wana matiani ati libanga te. Voilà. Ce que poto la que biso bat. Tout ça na motema na makasi de wa libanga. Nde to comprendre ma mebeli. Voilà. Voilà, bien dit. Na ninya. Ba menacer ngat. Pas mon collègue moko. Est-ce dans les réseaux sociaux na bike na ala bi nga boy non. Oui. Mais est-ce que na mona roza na pomina baluta? Aya le bi ala bi ti esili président Jibe Masamba alobi non. Awa te ko lila cheko. To lingi trouble te to lingi désordre te. So lingi désordre bima. So nga le bi sko tala niveau. Donc ayeko chrétien ngai quoi. Ayeko chrétien nga. Bon rien à voir le bango pour na boko sa matière. Pour na lingo pesa matière te. Na lingo pesa matière te parce que je suis l'enfant de Dieu. Vraiment. Donc pour ngamo na zo te na no sula bina na pesa matière eza malamu te. Mais na zo la seka ke non ya za mobali nga na mwasi. Ya za mobali nga na mwasi. Akumisa nzambe 7e baga comment resembler 7e baga yeba nzambe. Pour ngana yeto bunda te pour mobali za makasi ko lega mwasi. Mais na ngana sala banko ona banoko sala kaka bande ko ni pe kaka ba théâtre mibali. Oh. Mais nzamba pas mola nzamba zala na ye. Bon on est bien. Ah chanceux. Bon on est bien. Merci la bonne chance nzamba zala na ye. Voilà. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous êtes nombreux à suivre cette émission Mozino à travers notre chaîne Congo Liziba TV. Donc, il y a un le Minasuka, mais tout le monde qui tout ça n'a pas story la Tcheko, mais tu peux aider artiste comédien, il y a comme Diana Makila ou Abipé à son âme. Tout le monde a une partie de comédien, il y a qui connaît la pierre tombale. Il y a qui informé. Nazala qui informé, tu peux surtout que dans les réseaux sociaux, tout ça va être théâtre, tout ça la théâtre. Qu'est-ce que tu as dit nangai? Na comprendre que tout ça la théâtre. Na ninga ma bête ba président na lingabino makasi pasteur Jean-Paul Mayata mon pasteur na le là où makasi. Et na so en kaka, l'autre na lobaki, tout ça la place, tout ça la intelligence, tout ça la sagesse. Mon autre que ça la Diana na boité perd son âme. Ozoma passe vraiment na biso to mabe. Mbongo wana bakiko sala Diana Tombo, soli tombe, babenga ngoni Pierre Tombal. Tu comme non il a $700. $700. Bon ça examen makila. Au moins passe biso moto mi bimisa mabe. Place par exemple que non toujours pour na on doit bima ba groupe A, ba groupe B, ba groupe C, ba groupe D. Pona boyer. Muto zo la passe, il me reste la Pierre Tombal. Pierre Tombal wana bobi bisi mbongo te ba ke no ba pesi na compte gouvernement. Sont sérieux? Na ndenga mabete parce que ma président na bazala ki wana. Vraiment. Mais ça la ngande Sony. Na ko ki Sony makasi ma mi se tanganga li sumoko. Ngabi mon président l'engara migrant de la foi CG oxygène azalaki CG na bi ko mutune salaka makasi. Donc voilà. Tout le but est que ça les pierres tombales. Mais dans le moment où boninga kufi, faut que ça nous concentrer. Vous avez ça $50 à Pamba. To telenga na $50 pour ba saraka $550. Pour pierre tombale les il y a 700 il y a $500 il y a $300 oh bah ça va 1000 et quelques. To kwa ripe ko ça là on peut que notre sungi. Ya ngalinga ngata mo mutu mo boyoka mutu o te nga ba makamo boy moi ça m'énerve quelque part. Bablo monsieur nerva ngai. Ozomon. Plus monsieur pesa nga kanda. Que la biso ka après cette makasi. Tant que le président ba pasteur ba sala ki ngona de façon qui va monter et aussi une année. Aussi une année hein. Pas mal une année. Aussi une année. Na une année o ko si ba sala pierre tombale oui, ba nga ba sala yango bike to so mbongo oyo. To ke na osala problème ya Tcheko. Après tant de kunda Tcheko, to luki mbongo mosusu to sala pierre tombale ya ndeko na biso. Voilà.
Mais tout le monde m'a dit on m'a dit que est-ce que tu passes une matière biso mo ka to passer une matière na bito to ah nganzambe na ngai mais tout le monde moko na bino ba comédienne tendance dibinga à l'équipe na émission à sali live moko ko lobake ba ne bazo lobake belle film tu pesa ki mbongo wana za belle vite eza groupement lobaki ba 9 personnes mais pourquoi bazo tchaka belle vie liboso on dirait ba musupe ba commenter ma bien que pourquoi o tchaka comme belle vie liboso on dirait moi parce qu'il y a le belarasi ne bazo loba. Bon, j'ai un vilain défaut. Nango kota makama batute na éviter pourquoi dibinga le biango na éviter pourquoi le biango na sens nini na motif nini na éviter pour na kota ka boy tengulungulu te pour na tali yangote ngalinga na tali logo pour na eba ndeni ya ko défendre moi honest na lobby pour na tali na télévision na tali na réseaux sociaux pour na bina ko défendre ngo Nathalie te dibinga lobby nini Nathalie te kuna lobby nini kuna lobby nini de moi na défendre ngo penda ezate de l'autre lobaka ke non et logo nga na yebi que Belle Vie a contribué à qui? Tant que la passe na première somme on a ba $2,700 ba tout ça ba première somme on a Belle Vie a contribué à qui? Donc et logo nga na yebi yango wana na sana ka mututé nga sana ka nzambe mais le c'est pas na Tcheko Pierre Tombali ya Diana qui a battu bazolo ban internet qui a Belle Vie ta bimisimbo pour ça la Pierre Tombali wana monte na yebité monte mona le bezate pour na yebité na wana vraiment tout na yebité pour la contribution Tcheko à Salak très bien na oya Pierre Tombali ndi na yebité OK batu mususu walungaka babimisi kombo pa nini ntambo soba ngaka babebisa réputation mutu be batika mutu bafinga ya kutu ya mutu akufi kuna ozomona quelque part balinga babebisa ka image ya Belle Vie mais so Belle Vie asalaki yango asalaki pa Tcheko apesaki yango lona bage non tango tozobenga na keno boy na boy obeti mesa osalika ko salika mute par senti baba mona nga na salika bien ngai boy na boy te de mona lo ba mona fongola penda Nini, exactement pour Nathalie Angoté. Donc, moi, qui est limité. Voilà. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était Baratouna Souka. Nous avons un message à repasser. Nous avons Lelo. Message est Zara Kanabison Nion surtout Bandeko. Tout le monde là dans le groupe A, groupe B, dans le groupe C, dans le groupe D. Nous avons à la terre, mais nous avons l'information. Autant on a qui manade nani tchoko kufaki na tsa okendete. Na keneka ka dimanche. Dimanche na ke oh to na ke bo na yoki mabor nga jonkit na maîtresse na ma lo ekoti nga penza na bona groupe B ye oh groupe B groupe bango ye na ntoki na ba epela na batina mbei na ba del dipine tuzaki mo be na ba le nzanza donc tuzaki mo ebele ta oh groupe B ba ben so groupe B totani kana mutuna ngai epela nga de mari nga bi tika chana se to e matanga to boyi taba caméra ne vandi to boyi ya koma suzo bango tango bayaki très bien chana se na benga ka ye mutu wana kana mona fond leki munoko na bi groupe B na benga groupe A et ça la kinini na ina yeba po groupe B mdoye et c'est au kansa ngabi na kanisi mabete Nathalie Onongo lobi moi je suis pédagogue Nathalie kaka munoko no ndenge beti groupe B Nathalie yo nengo lobby. Alors pourquoi linga mutu mususu esprit neza nango calme linga mutu musala musa esprit na ye pourquoi au moins quelque part tozo luga ka ba problème oye matanga vana matanga sur le groupe mengo le bango na sa monter mana yo ngana lobi na ni groupe A ni groupe B ni groupe C ni groupe B ni D na za na groupe nzamba cha so na zaki na groupe nzambe ne wana problème tika ko lukisa ba ninga ba problème so moni moninga ye matanga te obile pourquoi élité so moni moninga so ya te lingo ye ba moninga était pona nini o groupe A ya ki joue wana groupe B inde lelo eza na sens te yo muto ya ki groupe A o lamusa ki Tcheko yo muto ya groupe A ozo ki libulu ozo cercueil yo muto ya groupe A wana ozo salle on eza babuzoba comment que ça babuzoba yo muto ye groupe amenga nga kutu ngasko na ye groupe B balobi ke somu tasali bolamba lo bango na télévision te mamba lo bela yo oh choka ki yo et choka ki ngase best et choka ki te sepes ngande te OK
des fois on a na lobé si c'est l'équipe mais to solaire na biso na sepela qui na été groupe A, groupe B, groupe C. Na D, ta ka na D. Na été bambote na yo. Bambote na ngai belé na pe kos fumutoto. Bambote na ngai belé ba bon séjour na Rita Bosiki fi à Japon azana katakin ba bon séjour nos camarades na nga na là au fort moi na Japon tongo la japonaise azana katakin awa wana moni petite sœur na Coco na pesi ba mbote belé biskazali na pesi mbote na prophète na ngai prophète Konde Polo Dopnik na pesi mbote na pasteur Jean-Paul Mayata na pesi mbote na JP Masamba merci na Oyo Sala en tout cas merci na ba président nyonso tout ya théâtre na Oyo Sala pona ndeko na bino Cheko Matondo na pesi pe ba mbote belé na bana na ngai na pesi mbote belé na couple Pedro Manene na maman Sylvie Manene na France na pesi mbote belé na pesi mbote pe na rythme Ivura na France na moninga na fidèle na pesi mbote belé bisiko zali na France na pesi mbote belé na pasteur John na Londres na bosanité ya bo Alima na Dakar maman Véronique Biaka na Canada na bosanité mon yaya chéri que j'aime beaucoup ya Bernard docteur Bernard ya Edi en direct des États-Unis na pesi mbote belé na pesi mbote na yemoko son éminence maître Kazi Mukolo Congo ini président 7e baga président na yo président Oyo Kuna président Oyo azana souci peuple congolais président Oyo azana besoin mboka na et avancer que les liboso omoni soki bazote yo na église soki pasteur ça longyo na église oza na mutumo boye azo alongyo sous libanda donc c'est réunion sur yo donc izawo donc merci na son éminence maître Kazi Terry Kokenda Faustin papa ya 7e baga alongi nga sous libanda nzamba pambola toujours na libota na ye na pesi madame na maman Marlene Bambote belé na bana nyonso na pesi mbote na VP Zapatero Patou Mobe vice-président de biso ya Congo Uni deuxième vice Dodi Boteka Bote Carlo na pesi Bambote belé na pesi bana Congo Uni nyonso na bosanité secrétaire na biso CG national ndeko Joël motumoko bien garçon mignon Père Jésus na élève fort na pesi batno so mbota Congo Uni wana moni ba mama Mbuyamba na moni Krishna na moni batu nyonso ya Congo Uni vraiment tous les fédéraux Congo Uni na lingi bino mingi nzamba batela bino nzamba sa na biso nyonso tout merci na yo pe Diego ndongo la oyambinga na émission na yo nzamba azala na yo ba fi ya théâtre bo sala nga bien moko po bo beta bango kara elo na sepa na nka yango po bo beta bango kara parce que bo beta banani kara na oyebi sabino la cruz. Merci, c'était Baga Boulou, tu viens on dit invitation na biso. Merci na Bibiche Biboko ta la émission au TV Moro Batebele pourquoi pas Ritiana depuis Norvège. Merci na Marshall Souve ISA mutu moko za na restaurant moko aux États-Unis na Dallas wana restaurant Yolo Ezo na kata Dallas. Merci na Jonathan Tao na sama caméra les kechupa na mbala pembe bambote na yo mino nyonso bolinga miso mozino na chaîne na biso Congo Liziba tokutani mbalo ekoya. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.